Suivez www.panzasangoyacongo.com. Edino Image. El King. El Rey. si, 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 si. si. Edino Image. Naleli. Nalelaka. Nalelaka yo. Oh. Edino, yo oza fin. Moto aleki yo aza te. Oza suka. Libulu ezanga suka. Mokako swa kende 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 donc yo oleki. Fin. Edino Image ye moto azopanza sango ya Paris partout. Edino Image panza sango ya RDC, panza sango ya Congo Kinshasa. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Barber TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Barber TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodo apeseli. Alors, bobosana te, Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook de Boss Brother, bo s'abonner. Toza pe na YouTube live de Boss Brother, mais tokoti siko na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Eh, président Mamvula tokangi yo lelo vraiment obengisa biso mpo oloba eh, message no eza nini président? Ben, nga message nanga ezali bon yo toya bana Paris hein, ya ah. Congo toya kala toya kala tozonga te hmm. voilà batrintano yango oyo banini botala kaka kote ezo kote ezo hmm. yango oyo hmm. bapeti babima biso tosala bango na bakin banini bapeti nani kesi bayaka soki aza wana azoyoka komona ah vie na ye fondao tout le temps na temps donc eh, tingi tolobela makambo cool bato mingi balobela vie wana vie wana asala bato vie wana acrea baluki na ye asala ekipe ya makambo ya ezo makambo ya forme donc oyo bayeba ezo te ezo eza forme oyo yaka na linzaka et ça on s'appelle ezo biso tozali awa tosomba telema trop totika mais quand ozali kaka na milieu banini bato bayaka mponga na mvule mvule edoyen mipungu edoyen mvula okesera bwaka mpena dongo mamvula mamvula na baveve santer nga nde oyo bato bakotaka duti bakotaka duti te bavie na nga to ya mikili ya kala bayebi ntango nalandela bilamba gauche droite na bakin mais lelo biso tokoma kopeye donc euh, omoni neti makambo yango ndenge ezaleli mutu wana akeba mutu wana tolobi le kombo te oyo azobude kaka ekurubio akeba tomona ye te tomona ye te na bavis-à-vis tomona ye te na baveve santerre tomona ye te partout via ndoleka lelo ovio aza te akomi kwele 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 akeba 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 bakaida bazotelemela ye basanta bazotelemela ye to tous les parisiens oyo ayebani batelemela ye neti nga kuna ayebani koleka ye ye linga ayebana na bandenge batele bani bani biso bakwanga fioti matiti mokie tosala trop tosalaka trop tobota na mamboko oyo donc deux fois te eh, bakoko bakoma kutu ebelebele banini nga nde mvule mvule nga nde nga nde vie chando azalaki wana ntango azolobelelela azolobelela biso toboyi bato baloba kwelekwele via bato via bato na poto batalaka yango te toya mikili motu na motu na ndenge na ye motu na motu asomba tike mosusu bateka bapalin biso toya na bandenge na biso toteka bakamanga kutu na ndenge ya danze bavie chacho bayebi yango ntango bazala bazomona ba ah petit wana mamvule Anvula de Paris mpo na change na nga mpo mamvula ngo babima trop nga de Paris nga nde banda na banda ba vie oyo ya nlele. Banda ba 76 bavie na ngai batika ngai idéologie ya bongo. Bozomona kaka bachasumula ezangaka te, eh, mbata ya courante ya bagabana balikolo kutu keba baposwa danze. To tokolakisa to te mpo bana baza na bakoko bamonaka ah idolo yango. Botalaka na internet, nalingi koloba mingi te, tolukaka makambo ya sika mpo toloba. Donc tosali bongo aminoto, natindi masa yanga pauvre vena molube azala kitoko mabele mame. Donc tour na tour kitoko ya na suki boye. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrike, esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa, boza na problème oyo, oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso nalokende na Angola. Owapi Global Express? Bino bato bozali na Kisasa, soki batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa, wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba, babi agence eza kaka moko. Mama na ngai, Global PM Express. Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekela na Afrique, mais oza kotuna Global Pem Express ezalaka wapi? Eza esika ya kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Leon Bandiku, wana okomona Global Pem Express. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana, tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso. Ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo, nake komitika nga moko na bima. Express.